Bande konanga toye ko expliquer bino video o bozomuna izo circuler na internet pona Mariana. Fi o bozomuna kombo na ye ezali Mariana. Alors video o afingami mingi na ndenge akiti na moto amati directement na mutuka. Alors batu mingi ba fingi ye, batu mingi balobi o esengela ki baloba pona fi oyo Mariana. Alors lelo ici Botelo TV aye ko expliquer bino nini oyo ekomeli Mariana après komata na mutuka to relation nini oyo Mariana azanango na chauffeur ya mutuka wana. Alors na kotiela bino ba audio ya Mariana ye moko bokoyoka ye ndenge ako expliquer epai wapi oyo bayebani na garçon oyo amati na mutuka wana. Po batu bafingi ye, batu balobi n'importe quoi, batu ba condamné ye makasi. Tobosa na kake biso totala ka acte oyo ezosalema bomonika muta filme ma boyebite relation nini oyo ye azana ngona mutu o azana kata mutuka wana boyebite ebandaki ndenge nini peut-être mutu a filmé ka moi extrait moko mukie kaka po amoni ke ba umeli na kosolola po Mariana ye moko a expliquer biso ke en tout cas ba umeli na kosolola mutu azwi video azwi kaka juste moi parti moko mukie a publier yango na internet comme monde lelo toyebi monde lelo ndenge koma na kotambola internet koma partout donc koma ozo tambola ozo yeba te nzoka bato bazo filmer yo pour que ba publier yo monde lelo koma publication nde likambo. Alors bande konanga avant toyoka Mariana, avant toyoka voice na ye, avant toyoka explication claire oyo ekouta na munoko na ye, na pesi mbote na batu nyonso o balandara Irsil Botelo TV, na pesi bino mbote esika bozali donc bambote na bino esika nyonso oyo bozali mbote na bandeko nyonso o balandara chaîne na biso, mbote na bandeko nyonso oyo balingaka chaîne na biso. Alors ce que zambala liboso okutani na chaîne na biso, o s'abonner, o commenter, o liker, au partager et au sala malamu mingi. Quand de tebisaka bino donc abonnez-vous, commentez, likez, partagez nos émissions et au sala malamu mingi. Toye kopesa merci na bandeko nyonso o basutenaka chaîne na biso, bandeko ebele bozawana o bobengaka biso, bandeko ebele o bo fortifiaka biso na ba moment difficile o bo fortifiaka biso, bandeko ebele o bobengaka biso, bopesaka biso ba conseil, bandeko ebele o bopesaka biso ba suggestion na bino. En tout cas topesi bino merci. Nzamba lola a continuer ko batela bino esika oyo bozali. Merci mingi na bandeko oyo basuetaki biso mes condoléances na ba video na biso oyo totiaki ya matanga oyo toyebisaki bino ke famille Botelo eutaki kozala na matanga. Alors merci na bandeko oyo bo contactaki Irsil Botelo TV. Merci na bino vraiment nzamba lola amona bino apambola bino na musala makasi pe kitoko oyo bozo sala na chaîne na biso. Bande konangai toyeli bino video oyo esali pasi mingi komona ndenge ba publier mona mwasi oyo komona ndenge ba sambusi ye na internet, komona ndenge ba BBC réputation na ye na internet. Bande ko bino bato bo filmaka bato est-ce que boyebaka ke bato bo filmaka bazalaka na ba réputation, bazana ba famille, bazana bana, bazana mibali, est-ce que boyebaka eloko wana bo salaka lelo bo BBC réputation Mariana peut-être azape na mobali na ye po Mariana aza mama ya défi. Aza mama ya bana mibale, aza na fille na garçon si je me trompe pas, aza mama ya bana mibale. Est-ce que boyebi réputation boyebi si na mobali na ye? Boyebi nde boyebi si réputation na ye na mobali na ye? Aza na mobali na ye? Aza jeune fille ou alu appartement na ye moko? Aza na sima na ye ana vie? Ana vie na sima video o aza na vie o amenaka? Lelo monde lelo échangea, monde lelo comme ata muto okufa bo filmer. Ata bazo kidnapper mutu bo filmer. Ata mutu azo kata motema bo filmer. Mutu apanzaki video oyo ozaki na likanisini derrière video oyo. Moi so aza mwana mukiete. Mariana aza mwana mukiete. Akoki jamais komata kaka na mutuka ya mutu ya yebite directement amati pona koluka mbongo to pona koluka ni akoki jamais kosala bongo. Bande kona otele bino audio ya Mariana boyoka ye moko.
na otiela bino boyoka ye moko mwa mwasi ndenga expliquer akoki jamais komata na mutuka mutu oyo ayebi te amatika par sentiment amatika po ani amoni mutu ajipi non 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 na monda lelo nde baokinape bato mwa mwasi nini aluka komataka na mutuka mutu ayebi te a expliqué très bien azaki likola moto mutu azaki na kati ya mutuka azwaki temps ya kofaire comprendre ye soki bayebani wapi bandeko boza natiela bino bo aimé vidéo s'il vous plaît so eza mbala liboso osabone okommente opartage ka nde ezalaka to aimé vidéo natiela bino na oye moko boyoka ye ndenge akoloba eza mpasi mpona bandeko na biso bacongolais eza mpasi toliki kofilme ka biloko ya buzoba toliki kofilme ka ata likambo concerne yo te ofilme oplibie mwana mwasi ya bato mpona kosali réputation na ye eza bien te mpona kosali réputation mwa mobali oyo bofilme osoki aza marie moso alingaki ka asunga camarade na ye alingaki ka asunga connaissance asunga ndeko na ye amata na mutuka ake kotika ye mpo azalaki na moto soki aza marie bolakisi na plaque namba ya mutuka na ye boyebi danger oyo bocreye na libota na ye apart ka libota na ye boyebi danger oyo bocreele mwa mobali oyo na public bolakisi na plaque ya mutuka na ye eza malamu te eza malamu te la famille parfois il faut tika babilo mosusu congolais buzoba na buzoba ka nde congolais ayebi congolais buzoba ka nda tiaka liboso eza bien te bandeko tolanda Mariana s'il vous plaît la famille so eza mbala liboso osabone okommente olike opartage et osa malamu mingi alors tolanda na Mariana après tokozonga nsima merci. Dalia, Yebisa Barombo, et toi, je t'ai pas expliqué. Dis-leur comme ça. Tu sais, moi, je m'inquiète pas tout, je n'ai pas peur, mais j'ai seulement, je crains juste pour ma réputation parce que je sais qu'avec mes bonheur, il n'y a rien. J'étais à Ipen, même hôtel que j'étais logée. Donc, ça fait longtemps. Je t'avais dit que j'avais quitté Ipen, non? J'étais maintenant de côté ici avec Kitambo. Donc, hier, avant-hier, maintenant, j'étais à Ipen, j'étais allée chercher quelque chose là-bas au marché d'Ipen. Dès il m'a vu de loin, il m'a dit, ah, Mariana, ça fait longtemps. Moi, je dis, moi d'ailleurs, je ne le connais pas. Tu vois, les temps qu'on était en train de. On avait pris vraiment du temps de filmer le baron cas depuis au début. Il a commencé à me rappeler, tu vois, monsieur David, qu'on s'est croisé, monsieur Dav, non, on était en la même tête, tu m'as salué beaucoup trop. Moi, je dis, ah d'accord, je vois, monsieur Bonheur, vous allez bien? Oui, on a commencé à discuter. Et après, il m'a dit, non, je te dépose. Mais c'est une connaissance, je ne vais pas quand même prendre la voiture d'une personne que je ne connais pas. Est-ce que tu le fais? Tu le fais comprendre vraiment à ces personnes? Bandeko nanga bouti koyoka ye moko mukolo likambu a expliqué bino très bien. Monda lelo ekoma kaka batu bakoma olinga kosali ba réputation batu inutilement kaka boye. Batu bakoma luka kosali ba réputation batu atala likambu moko te directement pour salir ta réputation ba filmer loko mobo o esengele ba filmer te et directement ba publier yango. Mwana mwasi wa a expliqué bien ayebani na le messieurs yango bomoni amati na mutuka na ye soki bayebanaki te alingaki amata na mutuka oyo te donc ezwaki temps vraiment pour que bafilme bango ezwaki temps babandaya kosolola siko mutu azalaki na nsima ya mutuka comme ezalaki embouteillage amoni ke bato mo batelemi bazwi temps ya kosolola bandaya kosolola alikongo na biso comme bato bazalaka motema mabe afilme mwana mwasi bato mpona kobebisa réputation na ye eza bien te bandeko na nga bien te bandeko eza bien te babilo musu oyo esengelaka bofilmaka bolakisaka biso ata nde mboka ezokende bolakisaka biso ata ndenge Faci Beto azobongisa mboka banzela baosala bolakisa ata baparti oyo eza bien te ya mboka pour ke esunga bachef ya leta esunga bakonzi ya mboka babongisa na place bofilmaka makambo oyo ezanga mutuna makolo mpona kosali réputation ya mwana mwasi ya bato c'est pas gentil. C'est pas gentil la famille. Moi si oazana réputation na monsieur Bonheur wana oazana mutuka wana. Ana mobali na ye, ana bana na ye. Azana mwasi na ye pardon. Ana mwasi na ye, ana bana na ye. Alingaka ede ndeko. Bavande sika moko bafutela flat moko. Bavande sika moko bafutela flat moko. Mariana azalaka très gentil envers monsieur Bonheur. Yango bomoni monsieur Bonheur a kokite kotika likola moto. Amoni mutu bayebani likola moto. Amoni mutu mo bazaka gentil envers ye. Est-ce que kotike likola moto? Eza nde mona yo muto filmer ndeko nanga soko tambo na mutuka. Omoni ndeko mo boyebani na très bien. Na mbouteillage omoni likola moto. Ozana sentiment yo benga ekita yo matana ke kotika yo. Pourquoi bosala bongo?
Pourquoi bolinga kobebisa ba réputation bana basi ya bato? Eza bien te. En tout cas ndeko filmer, en tout cas oza motema mabe. Oza motema mabe pona nga na moni yango ki motema mabe. Eza ki motema mabe moi so aza mwana mukete Mariana aza mwana mukete aza mukolo. Aza mukolo. Monde londe ba okina paka bato ayebi. Akolinga mataka na mutuka moko te par plaisir. Ba mona eka mataki na jeep, ba mona eka vandaki na jeep pour que ba ketika e. Akolinga sala ngote ana venir mulai liboso na e. Na monde kidnapping, monde lelo ndenge zo kende na monde kidnapping. Akolinga sala ngote ana na avenir ebele liboso na ye. Akolingo sala eloko wana te me boluki bo sali réputation na ye en public boye. En tout cas peuple congolais eza bien te. Lelo monde lelo koma ta muto akufa bo filmer. Bo monde bato ba bunda na place bo kabola bo filmer. Muta odinda na mai bozo filmer ti muta dindi na mai pour alimwe o filmer. Pourquoi pas to sunga bato? Pourquoi pas bo sunga bato? So ezaki ke o mosepela ki to sunga ndeko na yo na place bando filmer. Boko maka ko filmer Android ba yela ngo ba congolais te. Il fallait batika biso na ba téléphone na ba touche pena ya tililili. Il fallait batika biso na ba tililili vraiment. Pour Congola komaka eloko nyonso ko filmer. Ata likambo sengi ya filmer te ako filmer. Ata likambo sengi ya filmer te ako filmer. C'est regrettable pour na biso ba congolais. Eza mabe makasi. Toluko bebisaka ba réputation bato. Eza mabe. Lelo koma muta kufi boko filmer bo publier. Pourquoi? Et comment mouto bela za gravement malade dans l'hôpital? Ok, tala mouto dans l'hôpital za gravement malade. On a ça mouté molobe. Na filmé vidéo et mso soit koufi yango na ko plibier. Bo sala kamabe. Bo sala kamabe franchement. Ndenge ni mouto za gravement malade dans l'hôpital bo filmer après soka koufi bo plibier. C'est ka boloba ngo to filmer comme ça soka koufi to ko plibier. Bo sala kamabe la famille, bo sala mabe. Le comment mouto na morgue bo plibier, bo filmer, bo plibier, c'est pas gentil. C'est pas gentil, c'est pas gentil. Botika babiloko wana eza bien te. Botika babi filma wana eza bien te. Bozo baby sa réputation ba ndeko na biso. Ndeko o emso zaki na fiancé na ya lingaka bala e. Emso fiancé na ya yebi ata relation ye na monsieur bonheur o te. Mais lelo ka vidéo o bo panza boyebi comme boyebi nde bo bomeli libala na e. So zaki na fiancé boyebi nde bo bomeli libala. So zaki na libala boyebi nde bo bomeli libala. Botika babiloko o la famille. Botika babiloko oh c'est pas gentil. Bozo baby sa ba réputation ba ndeko na bino ba congolaise eza bien te. Bozo baby sa ba réputation ba sœur na bino ba congolaise eza malamu te. Eza malamu te la famille. Lelo koma mutu na moto mona mutu na moto emsu moto zo kende. Mu pepe wana zo tombola mutu bilamba. Mo mona mutu nzimine a filmer nidité ya mutu pour ka partager. O mona muta nzimini ya filmer ka bolumbwa mutu muta na moto zoye bate elambe se tombwa maki. Mais muta za sima bat ba koma otambola ka malamu azanga charge na mega te. Ndeko oyebi yesu te me obatela ka oza na charge na mega bo abandoki façon bo pribia ba video ya batu. So ezaki façon wana nde bo panzaka parole de Dieu me penza en tout cas memboka na biso sie bonga. Nzaka tali lo banzambe Bo panzata liloba nzambe ozana mega ozana téléphone okutana pasteur moko te na nzela o filmata o filmer o partager ngo bat babika ta na liloba wana monde lelo bokoma o partager ka biloko mo ezanga tina bokoma o partager biloko mo bo ezanga tina bokoma o partager bomona mutu ye moko atelemi na moto sololi akoti na mutuka pona bino bokanisi ndi bakinape bako kinape mutu ye moko bo bakinape c'est pas gentil. En tout cas, c'est pas gentil la famille. Bo baby c'est moi moi c'est batu réputation na ye makasi. Eza likamba réputation na ye. Réputation ba somba kangote. Réputation ba somba kayangote bandeko ba somba kangote bo humilier devant réseaux sociaux. Na muto ya yebi. Muto amatina mutu kane ayebi très bien. Mais bo filmer pour na ka ko sali réputation na ye. En tout cas ba congolais il faut tout changer. Ba congolais il faut tout changer, ba congolise il faut tout changer. To changer façon na biso ya kozalela eza bien te. Eza bien te to yoka lisusu.
Dalia, Yebisa Barumbo, et j'étais. Ah, toi, je t'ai pas expliqué. Dis-leur comme ça. Tu sais, moi, je m'inquiète pas tout, j'ai pas peur, mais j'ai seulement. Je crains juste pour ma réputation parce que je sais qu'avec Messie Bonheur, il n'y a rien. J'étais à Ipen, même hôtel que j'étais logée. Donc, ça fait longtemps. Je t'avais dit que j'avais quitté Ipen, non? J'étais maintenant de côté ici avec Itambo. Donc, hier, avant-hier, maintenant, j'étais à Ipen, j'étais allée chercher quelque chose là-bas au marché d'Ipen. Dès il m'a vu de loin, il m'a dit, ah, Mariana, ça fait longtemps. Moi, je dis, ah, moi d'ailleurs, je ne le connais pas. Tu vois, les temps qu'on était en train de. On a pris vraiment du temps. Donc, bah, filmer le baron car depuis au début. Il a commencé à me rappeler, tu vois, monsieur David. Bandeko, to continue, hein? To continue koyoka. Monsieur David, non, on était à la main, tu me saluais beaucoup trop. Moi, je dis, ah d'accord, je vois, monsieur Bonheur, vous allez bien? Oui, on a commencé à discuter. Et après, il m'a dit, non, je te dépose. Mais c'est une connaissance, je ne vais pas quand même prendre la voiture d'une personne que je ne connais pas. Est-ce que tu le fais? Tu le fais comprendre vraiment à ces personnes? Boyoki, eza connaissance na ye. Akoki jamais komata na mutuka ya mutu o ye ayebi te. Jamais. Akoki jamais komata na mutuka mutu ya ayebi te. Eza connaissance. Eza connaissance bandeko. Problème ezaka nini na biso ba Congolais. Problème ezaka nini tokoma oluka kosambusa bandeko na biso moko. Tokoma oluka ko filmer kosambusa bandeko na biso moko. En tout cas, eza gentil te la famille. To tika ba biloko wana. To partage ata liloba nzambe. Ozan likambo osala te partage ata liloba nzambe. Eza bien te lelo ko filmer koma lokwa likambo mususu. E koma lokwa likambo mususu. Tokoma otambo na njelo zaka keba. Oye batenda nazo filmer yo. Oye batenda nazo kango ba photo pour ka publier. Vraiment c'est regrettable la famille. Eza mawa, eza pasi pe mawa. Merci mingi na bandeko nyonso o balanda Irsi Botelo TV. Bandeko nanga na yeki ko expliquer bino pona Mariana. Aza fille o na yebi très bien. Na yebi Mariana très bien. Alors yango na yeki ko expliquer bino li solo oyo ezleki pona Mariana. Tozo mona ba vidéo zo circuler na internet. Tout le monde azomona ba vidéo wana. Alors merci mingi na bandeko nyonso o balanda Irsi Botelo TV. Merci na bandeko o bopesa biso confiance. Merci na bandeko oyo bopesa biso conseil. Merci mingi vraiment na bandeko oyo bobengaka biso pona ko soutenir misala na biso ekende liboso. Merci mingi bandeko na nzamba lola apambola bino, nzamba lola amona bino pe apambola bino. Alors bandeko na so ezambala liboso otombe na Irsi Botelo TV kande to misana ko ebisa bino. Donc soki ezambala no ya liboso otombe na Irsi Botelo TV, o s'abonner, o commenter, o liker, o partager ba émission na biso nzamba lola a ozanga te na kopambola yo. Donc abonnez-vous, commentez, likez, partagez nos émissions bandeko to partager émission oyo pour réputation ndeko na biso eza vraiment ya kobeba. To partager émission o na bandeko bayeba ke ndeko na biso na Monsieur Bonheur bayeba ni na bango. Donc eza nango pamba te aza na ye mutu te ke o amatine ka pona influence ya mutuka amati po bayeba ni na Monsieur Bonheur. Wana tokutani à la prochaine occasion bandeko nanga. Partager, aimer, commenter, s'abonner. Bisous, bye.